na yeka ga kosenga na ba inyo tu balinga ga via Queen Mother batu balinga musala to sale la abino na Violent TV na Violent TV ozala décider kuna ndesika bozala gag bozo ba emission ye lexa biso ba mama ko lamba eska to lambe la ba papa eska to lambe la kabana eska to forma bana ko lamba banda kuna biso mama yoti le lambe la kabana la kisa pe bana ko lamba e sala rapi bien papouche kaiba a elibiso emission ya ba mama ya ko lamba e lubu ba bina biso ba mama il faut to lamba ba artiste il faut ba lamba mi bali pe ba ko lamba po ba ko sala biso ba lo ba premier cuisine za mobali awa nde na Violent TV to découvrir ya solo premier cuisinier sera mobali tomoise ba mama e boya watolamba ba mama boya watolamba papouche lambi biso pe to lambi to tsiko na mesa ba téléspectateur na biso ba o tout ba admira msa na biso to salaka mwana ngala ko singa bino bo s'abonner d'abord bo e makape bo la ikaka bo commenta kape nenge za la kaka ba artiste na bino o bino mesa na ko tala ba ya rape ko lamba lambeli ya solo ya rande awa na Violent TV ozala décider ya rande ko lamba to nzima yo. Bonjour, bonjour, na mbeba landaka Violent TV, j'espère vous ça bien, rapena bien na bolinga polo yesu na lola azali ko batela na bolingo na ye na ye. Daibi pe esika bozali nzambe wana ya lola azali kobatela bino asa kobatela pe na chaîne na bino oye memelaka bino 1 plus bande kolanga lelo na kusani liboso na bino toye pona basolote kande tolobaka me toye oye pona bilubu bilubu na biso ya lelo bande kolanga ezani lisusu Violent TV amemeli bino bien na bino amemeli bino bilubu ya pondu me pondu na biso kande tolobaka elambeli ekeseni elambeli bandeko nanga ekeseni mutu mususu aza na ndenge na ye alambaka yo poza na ndenge no alambaka bio na bino pe aza na ndenge na ndenge na ye pe alambelaka me lelo Violent TV ayeli bino recette ya pondu tosi tolamba na biso pondu boyebi me ya lelo yelelo eza ndenge mosusu me lelo o ezo kota na Violent na chaîne ya Violent TV eza pondu ya ndenge nini bozo découvrir yango na présentation ndenge nazo sala to leka me bo kordé ba kande na lobaka 3 secondes to tapote bande ko nga ko tapote za kaka meni bebe mo iba sala ko tapote kati Bon tapoter, bon partager ma vidéo car on est au bar. Tapoter. Eh ben, mis des les grands sapeurs on dirait qu'il tapoter, partager vidéo partout, nous on partagera dans ma statue, dans ma Facebook partout. Donc bon sanité, si vous me cassez, tapoter. Oso ko tapote directement oso ko partager ben de kolanga so que za première fois na yo la chaîne ya Violent TV donc oza ko tapote ozali ko partager mbala moko oza ko s'abonner mbala moko et ça kaka bien ben de kolanga ya Italie non ple bo tapote pe bo partager ba lobi je ba de kolanga yi en tout cas ba mama tonchi nanga babi mama question coup d'air na kacha limo partager vidéo mama eminda ngundango ya ba eme pe ya ba j partager vidéo quand c'est propre bon partager vidéo ba mama tanti nanga et babi emi si mutati katanga wishi na defo na kati ya Lyon ah dans ce y a pas un appel à bille ça bon colon y a mon congoa ah mais la kaka maman bio mère bio na kacha Paris on t'a dit que t'as oui c'est un défaut yasika eye yasika eye na kacha chaîne Violent TV yasika eye bande konganga botu na ngani ni balobi tijo batimba na kacha nomple Italie nomple. Balobi Napoléon de Macambo. Ah, on ingi olata. Olata bien. Obima. Première dame. Oh, soi-disant. Ministre. Président. Bata loka babi. Oh, costume solo. Oyo chemise bien. Ah, oyo robe bien. Oh, sac bien.
babi lukati jo batimba na kacha nample mutatika Italie nample na defo. Hey! Mota kubika te uto benga limero oyo eza kofisho wana ezali limero ya tijo livrezon bandeko langa ezali rapide. Na 4 jours bandeko ba livre yo kolina yo. O mariage, anniversaire, soirée, lukatijo batimba na kacha Italie nample mutatika Italie nample na defo. Ah, ola ta sandal. Ba mon pio ba tali boy mobala solo la ti sandal mo sa solo la ti sandal bande ko tolika. Bonjour, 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 bonjour. On est là avec les arrivages qui étaient terminés la semaine passée. Ils ont arrivé tous les numéros. Tous les clients qui ont les commandes arrêtés, ils ont là. Faut faire vite. Parce que ça va encore finir. On ne sait pas. Viens. Toute cette collection, c'était fini la semaine passée. Et les arrivages, ils sont là. En toutes les couleurs. À partir de le blanc, le noir, le bleu, le vert, l'orange, le violet, le jaune, le rouge, les roses, encore noir, doré, argent. De temps, on est là. On va attendre sur toutes les talons. On vous envoie les photos tout à l'heure. N'oubliez pas que je vous aime. Malgré tout partager tous les capons là pour présenter du nom Birbo Nabisso. Il y a le loto pour sa caméra Nabisso bande de Kunangai. Tous ceux qui ont sa caméra là, c'est attends bon moi n'ai été problème. Mais ça fait il suffit bon mon a biloko ndenge ezali ba maman Nangai. J'espère que vous allez très bien. Na pousse à l'issue. Caméra la ngaï. On va éviter ce qui c'est bon ou bien pas. Petite à l'issue. Tombé dans mon boyer. Tout pousse à boyer. Ben, ingrédient la vie sur tout ça. Elle est là. Bande kolangai awa tosa na pondu, pondu ya ngoyo bongoli pondu na biso vraiment kande te lobaka ya bio opende uti kisasa so botale yango pena bien ezana ba batuta ngona nino tobe yango ni solo ba mama ye solo pondu na biso ya ngoyo ba mama tosa na viande na biso ya ngombe viande de bœuf ya ngoyo. Si koyo bande kolanga, boso mona viande de bœuf na oyo ekozala mélanger. Pondu na biso ezokota ngombe otobenga na Afrique ngombe. Bande koyo ngote ba mama yango. Ngombe, bengradia na biso ekokota na pondu yango oyo. Toza na ndembi yango oyo a côté toza na poiron yango oyo. Oyo to benga mona kombo ya kokombre aubergine poivron ba pipi la bise mikio yo ya milai toza na ai matungulu na biso ya ngoyo bande kolanga bomoni bengaje oyo ekokota na kata pondu toza na huile a côté toza na poisson na biso me poisson na biso ekozala ya kokalinga. Awa nazo koleka pona kosukola ingredients na ngai. Nako sukola ingredients na ngai nazo tsana no pondu na moto bande kolanga kaka ndenge ezalaka ba mama ye pondu ezokota na moto. Ngombe na biso pe ezokota na moto ekotoka. Bokolanda kaka ndenge Violin de TV azokosala masolo. Après tosala ingredients ya pondu tosa ensemble ba mama. Maman est pondu dans la yango, et ça s'en est dans la pondu.
Alors si ça coquette à maman, la remets manuellement sur tout au mixeur, la remixer à haut très bien.
Après la temps, on a qu'à t'apprendre. Viande n'a pas la moto à la tanda et sa photo kaba maman n'a pas balou sa pondou la maille pour et ça la un peu de mélange dans son bâti sa maille et au caca monqué la zotchaba bamakamou tout la kati et on te va maman viande la biso et ça le quoi mon tout et zo pour remplacer et zo pour remplacer miss ya koka ouka. Nazocha mai nanga nakati ya pondu ba mama. Nache mai nanga nakati ya pondu. Mai nanga eko kiboye. Natike pondu nanga etoka. Soge toki nazoya kocha ba blogo nyoso tu nakati mbala moko nacha mafuta. Makamu nyoso tu nakati. À côté, on a viande et on a toujours la moto. Pour mon yango, viande la biso, on a toujours la moto et on a toujours la tête, on a viande la biso, on a toujours la mélange na pondu la maman. Petit qui pour nous, la biso, on a moins mouqué, après on a toujours la fouta, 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 on a toujours la biso, tous ensemble, pour maman, tous à Colomba et Longo. Bande kolanga awa na yeko tala pondu langai. Pondu langai mate zo toka. Awa na mona remarke ke nzungu langa eza muke. Na voko sala ndengini. Na zo zwa, na zo change nzungu. Pona lingi pondu langa eza na liberté ya kotoka. Eza vama na liberté vema. Paske bo eza na liberté de. Bozo mwa na bilo moko nzungu eza ekomi moke. Nazo change nzungu nanga ba mama kuba mswa za mwa na nzungu etondika boya atete ka bloko boko atezo sokala nango aza kuna te. Nga nazo change nzungu. Tozana bino ensemble. Awa ba mama nanga bo remarke ke na change nzungu nangai. Yango yo awa nazo fungola nazo cha mafuta nangai na kati ya pondu. Nazwi mafuta nanga ya mbila. Nasopi. Nasala ngo mpe de melange ha, ba mama. Nasala pondu nanga ya mafuta mbila. Mpe de melange ndambo ya oil. Ndambo ya mafuta ya mbila.
fongoli mafuta na ngai yapi na sopi mwa mukie. Faut pas voler qui ça va maman. Soki ekoki te na koki kobakisa. Alobaki na kotia biloko na ngai mbala moko. Na mbala moko wana azo fongola kibi na ngai eza kaka moko. Natie na kata pondu. Ça fini. Tati ki pondu na ba awa bandeko na ngai etoka. Ça fini ki pondu na ngai. Et je attends na ngo penda. Tant que je attends na ngo wana na kosala choko mélange ya nini ya viande na ngai. La famille n'est pas tala l'olengue et pondu la biche à la moto. Bonsoir, mon ami. Non, mon co pondu la biche à toujours la moto. Awa la ligne n'a pas bien dit la gare à tout qui s'acquit. Et bon, à l'os au commun la carte à pondu et ça le col à la tienne d'ici et à pompa. Viande nanga etokaki na ba ingredients omona ene na tsaki na tie ndambu ya poron etokaki na ba ingredients na tobisango na mwa mungu apo viande mpe so tobisango na mungu ate esalaka bien te ba mama. Lamba cacao. Mende pour l'angai. Le finir une zone à biso. Maman est. La zaka implice. Et ça la ka moi bien. Tout seulement ok. Tamba pondu. Ya viande. Bande kolanga kaka ndeto lobaka kolamba baye kolabo. Soko yekolite ilobina mwa mavyo bako yekolila yo. Meko zelate baye kolila yo. Mwasi akreyaka. Mamamae kolamba kaka moko boso bona eboma mabala ebele. Eboma mabala ebele. Mwasa mabala lulu yo. Nandenga moneli ho me ayebite ke me moso nga la linga ayebine ma solo lamba te bande pona ka ezali ezapena ba couple mususu o bela mususu likamboka ka ya kolamba oyo ya mumute mpe eluka ka ba problem na kata ndabu eluke na bango pe ba problem na kata ndabu mobala za la posta alia eloko boye me mwasa zo ebatena ko bandila ndenge nyinyi. Mubala zose nga nga lambe la mbala mzusu pondu na kubanda ngonde nini. Kolamba, iza na kuka fasi, ee jika mwki. Kande ngo kendano le mzusu klasi, ozo eba, malema. Iza kapende mwona olamba. Bende kuna nga, kolamba oyoyo, soko lingi mubali oyo, oya linga kakulia biloko na mzusu le mzusu ba Afrikan. Yo ye biango na mutute. Oko mwona le mso zanga, oza mala lezi na kata ndaku na oya libala. Paske le mso tsuna vina yo, omesa na kala yo le mso, biloka mike, mama na yo leke le mso su, ala kisa kwa ota mwa mke, me mama sana tawana te. Tamu nilo opusa ni okodi, na kati nisiko yo ozo kene libala, oyebi tamu sana te.
oyebita musalati yebisanga nanda kono kozandeni ba mama e to sunga bana ba mama e tutu bana biso oyo ya mboka ya Europe ba mama mingi tozo sala be erreur mingi na bana na biso ya basi tango mwana azana na mke yebaka ndenga komema mwana tudwa na misala. Mais ce que je veux dire, tout doit être dans la salle, je veux dire que je veux prendre la carte, je veux dire que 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 français na monoko français wana ezo mema pe makambu ebele ozo chérir mwana mais ozo kopata ozo na tante ya kolakisa ta mwana zongisa boyokota na cuisine ya kota na ndele basukula kabasani mabiso ba mama to ya koto to misusu misusu to sana ta wana di meta mosuko mwana zo kopusa na tango yesu ko zo luko tinda mwana mwana koma esika vandi na kata chambre kaka portable kaka boye azana ta wana titan ozo benga mwana mwana sa vimbani lokole loko msuzo eloko zo ko interesse eza portable mais lelo mwana na soka koli boye bisangana ndaka libala nenge za ndeni e kozala toujours problème ya bapati e kozala toujours problème ya ko komandaka ba biloko e kozala toujours problème le msuzo na kope moko boye anula na ile msuzo makamba kolia biloko ba africain le msuzo sika oyo ya kolelaki tata na ina mama na ba mesane sake na ba biloko oyo ya afrique mais sikoyo ayoko lingatika na lingata mtu ile msuzo e kolo na ngale msuzo e kosunga ngai mais ayoko kuta na msuzo na mwasi moko boye ayebita eloko moko te ba ndeko ba mama tozo sala erreur to sunga bana biso abasi eza important lobi kuna yoko zana mwana ona ndaka libala te lobi kuna esika mwana noko zana ndaka libala yo mama ozana kata na ozana ndaku na ona mobali no siko chikala kuna me mwana kuna ndaka libala oyebi o nini te kuma ka mama e mama awa wangabo enengina namba ko mina ndazo ko kate eh na lingina sala boye mais je comprends rien nazo yeba eloko mo côté bandeko bandeko nanga ba mama nanga ba leki nanga eza important tozo ni sala na maboko ya kulakisa bana biso ya basi eza pile mse mibali to mona banda mo so bana mibali mibali mso zo sukula pe basani ozo mona a zo sukula pe basani lelo lobi kuna ta okende kuna na ndako la e aibi katana fana linga na linga kopini metu da ba onga mona kata ndako na wana bongu sanda kuna wa eza na bana ni bali bande kuna wa to sunga bana na biso eza important ba mama to sunga bana na biso eza important parce que Bulendi TV aloba pamba te soka lobi pse ke likambu ezali to bana ko to bana biso bazani ke tango bazo kola asoko kola ne noko moko o eza kati na ye tant pas au kende sika attend de wakena ka vacances a hebi kena basala ka boy soko la muki na tongo basala ka boy zomona et sika ko kende ke mama na nga sunga kinga mama na nga eloko kutu na sala mama na biso mtaba de ko sala ngo ya ngonga pe na so sala ngo bande ko eza important lobi kuna e ko sala fierité ya yo mama lobi kuna mama moyo fi mama exacte parce que oyebeki ndenge nini ya kopokola mwana na yo oyebeki ndenge nini ya komema bana na yo moyo ofinga ma exacte parce que na babiloko mosusu biso ba parents to finga ma sans le savoir zomona yo zo sale la kipara ya poto mais ozo ebate mwana oyo zo sale la kipara ya poto un jour ya kokola akoza na problème sérieux bandeko to soma makambo ya me pona bana biso to sunga bango na misala na kata ndaku na kolamba na kusukula basani makama mike mike na kata ndaku eza important ba mama na ngai to zela teke bana ba papusani yo kumoko tinda eke nena cuisine zengisa boye yebe mwake na cuisine penate parce que akomoko bude po ayebi msala wala te eza makambo ezo salama bandeko na nga Bulendi TV bomoni na lambi podo na ngai
Ponduana, Baloba Kaka, Montufu et Sala. Bon, mon pondo na lami, et Zala qui maman a dit so, abandon la ma pondu oyoyo. Na vande kangabe lofona la mapondu ba changombe na boule mama na biso tanga bande ko lamba ngabi atuka mère na biso tono benga e mère kalinga mère loboko bande ko na ngai ne ko kwezena ngabi mama ba lona mapondu moko ya bacha ngombe bande ngabi ngai pe pona zungi la pondu wana na lamba ngo pomoni na sana souvenir ya eloko moko na kati ya mutu nanga mama nanga bando sala kwe mama nanga bande ko sala kwe zikanga pe na repeter na eloko mama nanga asala yango na lambi Bielendi TV akotisa mo na kati ya chaîne na ye ozomona na kotisa mo na kati ya chaîne na bino po bino mutu bolanda kabiso ozomona pondu na biso ya ya vian esa facile ba mama bon la naka de Bielendi TV sali o komona yo mo zolia pondu ne lengi pondu ya ngombe esa kitoko ba mama tozo songa pono kotala pondu na biso bande ko yango te to sunga bana na kata ndako to sunga ba papa na biso olamba esa no kaje muke soko adapter je wana esili esili esa facile ba mama nanga et to sunga bana loko esa mutu ya to sunga bana parce que e bana kana mutie to linga te bana tango bazokola yo komi ko benga yaka bo ezongisa bo metan mwana na zalai muke ko zala ki wapi yo mama zala ki wapi opese ka kata na na musala ya ya biso ya poto awa bien ezala ki ke o sunga pe nambo na bana na kata ndako to sa sauda to songi na makusa na biso awa na ekota la pondu na ngai na moto ba ndeko na ngai pinomo bomboni pondu na nga mai ekiti nazoza cuillère na ngai seko na otiango cuillère vraiment bien mpona boyekina no vraiment kobalusa ntango natiaki mafuta na ngai yango sekoyo solo mafuta ebimi mwandako solo mafuta mbila ezalaka na solo parce que tout de suite tioko tiango na pondu epesaka solo mobeso. Donc il faut avoir une cuillère na yo, ezela mafuta na yo wana ya mbila ebi masolo ya mafuta wana ya mbila ya musaka wana ebi masolo après otie cuillère na yo. Tant que yo moko ko sentir ke pondu na nga elongo solo ya mafuta ya mbila. Awa siko tozotia cuillère na biso. Na mama omoni nazo mélanger siko. Lamba ba mama ba yekola ngo dale ba yekola ngo ba mama nako bakisa mai nanga moke pondu nanga etoka etoka vraiment lisusu eza na tan ebele ya kotoka pondu pene zwaka tana ngo na moto nga ata 2 heures du temps ya pondu na moto pondu pe la fo etoka etoka penza wana penza na santi ke pondu la nga vraiment ebeli omoni ena azobakisa mai ba mama azobakisa mai na ngai alingi pena pondu na nga etoka vraiment bien. Nagecho mai esili nako bakisa pena mai pondu etoka penda solo mafuta oyo penda esila pene esila penza pondu nanga eza ya loso ebomoni awa sopo nini koliango na makemba kayo me nataki yango mpo toliango na loso yango bomoni mwa mafuta mokekete emonali bon afiniki so pondu nanga bamama jespere bozomona très bien mia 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 mia
Soti yango eto katoza ensemble na bino to solamba elongo ba mama na ngai. Nga awa de kota la pondu. Est-ce que et comme pour ya kobela be image yango échanger na couleur ya mafuta. Bande kona nga bino bombo mona deja couleur ya mafuta nga échanger. Liboso to za ki mafuta ezala ki un peu jaune. Ce que ma foute à biso et ça lui vraiment moi pour changer bande pour nga ka ndeto lobaka awa na zo ba le sapondo la nga lisusu ko pondo so ke beli o bona na mafuta la ngola ka ke ko ba lo pa mwa lo ara o mona pena pondo na yo chileng chileng ka le ba lo ba kawana ngo a bono bo ya bo ni pondo la nga a wumeli penza na mbotu. La première fois, il y a pour quitter sa pondu la wali. Boni. Viens bien, on rappelle la kati à pondu, et ça y a pour l'emba. La wali pour les sabatou, viens de ma kasi, tiens la kati à pondu, parce que la mine à batou, elle m'a fait comme un cocotte, elle m'a mis sur le fond, l'emba, ça m'a fait bien, et tout ça là, bien. Vous savez que vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de Et ça, c'est la mission. Voilà, on va payer. Et ça, bien. Le mot de bon résultat est pour nous. Résultat, ma foutu en bille. Tu vas aller dans la couleur de ma foutu en bille. Sur mon télévideo, bien, et d'ailleurs, couleur est à. Il y a ma jeune, moi, ma foutu en bille. C'est quoi, ma foutu à la vie, et changer couleur. Comme il la couleur de ton bac à pondu et comme il mélange pendant ma foutu à mille et changer vraiment couleur. Maman est à la zotita pour nous la voir la kalinga poisson. Tout ensemble, ma maman. Bande kolanga awa nito lobaki to sidisi kolamba bilubu yango ekoti na sani pondu na biso to bandoyo kolamba ya ngombe yangoyo yango ba mama oyo eza kuisa to kalingi lelo toza na biloko kotumba te oyo eza poisson yangoyo awa to sisi bande kolanga yi pondu nanga ogoko liango na loso pe ogoko liango na semoule eza pondu ya loso ogoko liango pe na semoule ogoko liango pe na makemba kandinge yo okulinga bandeko yango to sisi ba mama mia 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 bo suitenga ba bon appétit hein ça va ka bien. Merci beaucoup de nous avoir appelé à la chaîne de Biolundi TV. Awa bande kolangai, to bandaki de le début bo monaki, awa to komi na suka ya émission na biso ya bilobo. Bande kolangai na baka kolamba baye kolango. Biso pe to ye kolaki, to talaki nde ba mama na biso nde ba bande kolamba. Total qui vraiment ma maman de bon sala ou sala et on revient de TV à joie que l'eau koana n'a pas tout naïe le l'eau habité tu n'as pas n'a la qui sape si quand la peine à kamola et ça la bon tant ou yébé l'eau comme au bombardé la qui ça et ça n'a pas nous yoboti et ça important l'obi kuna baubingo maman la lame l'obi kuna baucholoti. L'objet qu'on a, c'est qu'on a un outil.
que bana ngai bana mama wana bazala bazala ka boy bazala ka boy tana ndako wana ezala ki boy ndako wana ezala ki boy azala ki mama moko ayebi kuboko boko la bana te azala ki mama moko par-ci par-là tana enyo sote ezala ki libanda e wana de ba mama ba finga maka bande kona nga ndenge Biolendi TV aloba kaka ba mama e to yeba kozala bana bien toye bako boko la bana eza important lobi kuna eza lokumu na yo lobi kuna ba cholote poye binde ngo memela ki bana yo bande ko bomoni pondo na biso ndeto bandaki to bandaki dele debi na che biloka makasite na loba na bandeli ndembi poiron oignon poivron ail yo mte ko tina biloko na nga na pondo na chaka mwa ki bomo moke ya moko. C'est tout, na mungu alanga. Bande kona ngai. Tukutani na mbala sima. Na lupi sa mamote langa na bakebele o ba na kache na Biolendi TV. So eza mbala liposo. Kobo sanate o sabo, neve o laike. Po ezaka bien. Ezaka loko muka ya chene bino yume na bino embrise. Ya mwete ba mama, bino vebo partajaka. Esa laka bien. Ta mwono sepeni na video. Partaje, paske eza na mtu moko au luka jisungi. Iyo yebite. Zomona, na lisungi yo partager azu impris. Nzamba pambolote, a pambola yo, ezala ka bongo. One bio na bino, bo partager ka ezala ka bio. Bambote nanga ebele na fami nanga na mokera mwa, bambote nanga ebele na bana nangai, bande konyo sotu o balandaka Biolendi TV monda chebo bima, na pesi bino balo sako bambote ebele na bino nyo sotu, bo partager video ya ndeko na bino bio. Bande konanga bambote ebele ebele vraiment na Marcel Wani motema ya Lidia, bambote nanga na Mama Pelagie, motema ya papa Maria, tanto baka motema ya papa Maria, Mama Pelagie, motema ya papa Maria na kacha London. Barobi, mutu achika kolata na defo. Bamote nanga ebele na bandeko nyoso tu midi midi le grand sapeur en direct. Bamote ebele si kozali. Barobi diamant vert. Kolo la sape na katia limo, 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 zan. Bambote ebele lisusu na Sylvie Makese. Motema ya Serge Lukao. Mudo oya kumaka titre na chaîne Bino Biolendi TV. Ye wala Sylvie Makese, motema ya Serge Lukao. Bambote naka ebele, ebele vraiment. Mama Christine Kouder. Na kata limo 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 za ya yu ya wala pa gros bisou mama tati partage ka nongo partage ka wana emisi na kata lion mutatika tangawisi na defo ha babi kate biyope azo ya po ameka mwa tangawisi wana lisoso toke nango balobi mer bio mutatika lisoso tangawisi na defo na kata Paris na Panama mer bio Yonde mama Liliane. Bande konanga bambote nanga ebele tatu kambala mandra motema ya Jacky. Ya yo ya wana ba gros bisou. Grand frère propre partager vidéo. Bambote nanga ebele bonjour kunkundo kizoba. Motema ya Nadine Mboko sobotike. Ya yo ya wana ba bote ebele bo partager ka ba vidéo au petit cercle note. Pour partager à Kaka. Balobi Mama Pelagie na kata London motema ya papa Maria. Tapote tapote partager vidéo kande ngezalaka. Ba gros bisou. Mutatika kolata na defo. Ba gros bisou. Ba mbote nanga ebele emenda. Ndangu ya ba emi. Yiye moko lisusu ya ba jeyi. Cancer pop. Partager vidéo de gars partager wana bombo ki nanga ebele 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 na bino nyaso doko bola ndangai na tanga kombo te na lila bino fort famille e bonda Jean Jacques e bonda bino nyaso to alfebo e bomba e bonda bino nyaso to ba e bonda
natanga kombote mamita ebonda ba gros bisou na bino nyoso tu obolanda kangai ba bisou barubi silivi motema ya dembujo na kata kina ya yo ya mbwana yende wane motema ya Francis ya yo ya mwana Francine ya yo ya mwana makesi motema ya Serge Lukao yonde partage babi oyo achaka titre na chaîne na bino ya Biolengi TV ya bino ya mwana ba gros bisou na bino nyoso tu ba mama ya limo ya bino ya mwana ba gros bisou na bino nyoso tu na lila bino fort bo partager vidéo balobi kaka de to lobaka to kutani na mala sima tao yeso so pesa biso makasi peut-être mardi peut-être mercredi mais vous allez la kawana tant on s'abonne tant Biolengi TV azo banda bozo mona déjà na kata ba portable mais yangwana te yangwana ba mama ba bo biso yo pona lela bino fort. Ah, balo bini ni. Ciao. Kande to lo ba bongo. Yasika eye, yasika eye, na kacha chaîne ya Biolengi TV. Ah, bande kona ngai. To woli sa kokomandi. Tijo batimba na kacha Italie na mpla yende kolo masolo mutatika kulata na defo na kacha Naples Napoli. Barobi, commandez vite les maisons. Ils ont 4 jours. Aux yeux collines. Yo. Et ils ont tenu une collata. Chemise bien. Veste bien. Balobi chez Tijo Batimba. Na kata Italie Naples. Et à cela, tu as battu un dingue dans un dingue. Benga, olingi sac ya bien. Olingi chaussure ya bien. Olingi sandale bien. Yaba fille. Yaba papa. Donc, benga. Tijo Batimba, bande konanga oko sepela, ongola te lokola ministre, lokola président, bande koto weli sayo nanga to komande yo. Ngai, sina komanda ki deja, limero yango wana. Bonjour. On est là avec les arrivages qui étaient terminés la semaine passée. Ils ont arrivé tous les numéros. Tous les clients qui ont les commandes arrêtés, ils ont là. Faut faire vite parce que ça va encore finir. On ne sait pas. Viens. Toute cette collection, c'était fini la semaine passée. Et les arrivages, ils ont là. En toutes les couleurs. À partir de le blanc. Le noir, le bleu, le vert, l'orange, le violet, le jaune, le rouge, les roses, encore noir, doré, argent, deux tons, on est là. On va attendre sur toutes les talons. On vous envoie les photos tout à l'heure. N'oubliez pas que je vous aime.